Rosi Matuta. Ouais. C'est déjà, nazwi déjà biloko wana nyonso tout, nazwi yango déjà deux cuir na deux jeans moko na trois baskets. Ok, c'est bon. Nasepeli mpo esali vraiment grand garçon na niveau, na niveau mpena Hollywood. Bien d'accord, kasi nasolola non, naa na maison nasolola comme ça na. Ok. À tout à l'heure. Salut chérie. Ça va bien bébé, mais Mariva j'ai trop dit à taille mais moi Et ezali. Ezali. On est Bébé, oyo ezalaki wapi o? Attends, laisse, laisse ma chérie. Laisse. C'est toi qui je vais faire. Nous, c'est nous, ça dit chouette, nous. Ça, ça va. Ça. Moi, je vais faire ça pour toi. Oui, il est plus mal, non? C'est vrai. Et attends. Oh, comment ça? Comment ça? Cadeau? Ah oui, non, vraiment, ouais, juste ce conseil ton regard. Donc, obanga no te t'inquiète parce que eza lisolo non solama yo moko déjà kutu ndongo oza boye oye mo nde oza na yo moko déjà prix yo moko mpe déjà mbongo donc tu peux aussi donner rien mais ozwi nyonso toza yango besoin. Moi je t'assure, écoute s'il te plaît, moi je t'assure que tu peux faire rien ozwi nyonso tout. Tu sais que kitoko. Merci. En plus kitoko na oloba ndenge kitoko balobela basi nyonso. Kitoko privé. Nzambe te nzambe ya basurprise yango bakaka monene moto kwena te nasipe komona atuka ntango namoni bobeti motema na comprendre te nakomi donc nde ate me na déshydraté ti omonanga boye mai na makila ezanga te donc beauté na yo rendre nga faible. Écoute s'il te plaît, omoni nayebisa yo ke eza ba opportunité mpo nga benga bagrâce tu prie osambela so osambela nayebi so eloko moko nayebi verset te mais bible elobaka biso epai ya nzambe eloko moko te esalaka saki ezala volonté na ye nakosi. Merci wapi chrétien bakuna mwasi so ayebi nzambe avantage makasi tu sais. Donc ngai nayebisa yo ena propose yo nde napai nazala mais nafandi mpe ntango temps libre te mais nasepeli po todémarre bolingo bango ekoma kwa bato bavivre. Soki opermettre, je suis peut-être na soki opermettre nga na marché na plaque oza baqualité bagout ya basi oyo nga na linga. T'es malade. Je pense pas. Nandimi te moto aza malade akogérer eloko ya boye vraiment. Simba na chaussure. Simba. Non, c'est pour toi. C'est pour toi. Nakobakiselo lisusu. Papa, ce qu'on a par là, on s'en pite ton nez. Non, je pas dit ça. Te, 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 te. Te? Nani na maison ko ça soulager? Essaie un peu de me comprendre Kenasi. Te, nani osengo chaussure? Maman, bon, écoute, olingo gâcher chance na yo. Papa, nani na zabo, bayebi soki nga na pute. Ne te fâche pas, je te dis que eza chance na yo. Omoni na baboulevard. Saisir opportunité. Basi ya bandumba baza oyo bavandi baluka mibali baotia bango ta tue. Papa, nga na posa balinganga te mpe nga na posa baplaquer nga na posa mpe bacoucher nanga te. C'est vrai. Bayebi soki nga nde nakoenda na mapuya. Tu es Et sûr? tu te trompes, monsieur. Tala bilongi, hein? Attends, s'il te plaît. Hein? Nalinga oloba trop te. Oloba trop nini? Mpo nga nde namona d'accord te na makambo wana. Et puis mbala sikoyo na malokota su na maison na oyo. Maman. Nsima na babitoko komona na oyo oyo. je pense pas que mobali ovivre na kabila ko ata ba 10 dollars, ba 20, ba 30, ba 50, mais bon, maintenant promettre oyo ke soki opesi nga accès ya oplaquer yo, ya ocoucher no nefiske ata ku moko kaka ku moko na okomisi na baniveau oyo na okoma te. Ma chérie, tu aza envoûté o ata babotutu ya famille to nde, mais c'est fou. C'est bon, je vois ya réussir problème eza te, tota bato baya na nsima na ye na Batutini. Salut. Salut, ça va? Euh, ok. Très bien, très bien en forme. Euh, je sais pas, omoni na vie, hein, so continue boye, ogâcher ba chance. Te papa. Nayebi te, omoni elonga ya baaventurier. Nayebi te, est ce que yo de olinga mobali akabeli yo 50 $? Mais pourquoi nous osaka donc osa bizie ti moko boye oyo koapporter eloko te, okuta na opportunité, olinga osaisir yango? Écoute, dans un opinion, tu es d'accord ou pas? C'est bon. Tu sais, tu t'appelles comment? Stemi Kapinga. Stemi Kapinga. Mon garçon ketchup. Tu vois le Maman, ketchup na mayonnaise. Ah oui. Tu vois que nous gâcher chose no moko boye pour rien. Ouais. Bon, juste là, dans ma maison, tout ça nous casse pas à quelque part. Tu vois en face là. Non, ici, ezali oyo ya mosala kaka na tekaka. Tokende kuna, cadre moko idéal, posé, kitoko, osepela makasi. Tu es si. Tu es si. I love you. I love you so much, baby. Attends, Kapina, tu m'as vu? Tu travailles? Est-ce que tu travailles? Osala mosala? Nasalaka na maison moko boye, naza caissière. Oza caissière? Ofutama mpe chaque fin du mois? Nafutaka papa. Kuna kokipe yo, kokipe wana te. Si ça m'intéresse pas, mais sauf que oza mwasi, faut nayebaka même makambo nini osalaka na osengage na motu moko. Oui. Tu m'as dit que tu Sokolinga fe travailles. te, soki oye na vie ya mwasi, kokipa trop. Donc ngano eza business. C'est vrai, business. À tout à l'heure oyo oyebisanga ke oza pite te. À tout à l'heure, tu m'as dit que oza pite te. Tu m'as injurié, malade. Papa. Écoute, na ngai nayebi so soki osalaka, oza kaka caissière te. Ntango na motu na yo, à part kozala caissière, faut oyebisaka mpe bato, se présentaka mpe ke te, naza mwasi ya ndumba. Mais désolé, pour ton information, nga abimaka na bandumba te. Moi, je suis responsable. Mais conseil na opesa, mosi ocontinue boye, bokufa yango, bokufa bajeune fille du jour au jour. Papa, bino mpe bokufa. Disparu, longwa liboso na ngai, nabimaka na bandumba te. Oyebeke yo liboma. Naza mobali ya ndumba te. So sale. Na ndumba te. Namekaki yo. Okufa, mwasi ya nzala. Namekaki yo. Mwasi ya bikedi, mwasi ya gratana. Oui, chers amis téléspectateurs, ndenge na uti koinformer bino tout à l'heure là que toyaki Dubai mpona mosala, toyaki Dubai mpona kofungola masolo. Donc la Voix du Peuple Agency en partenariat avec Cargo Winner Star, tosolaki na bino que toye awa mpona kosunga bino bandeko boza à travers le monde. Agence La Voix du Peuple Agency eza wana mpona koaider bino mpona kozwa bavisa mpona koya Dubai. Na oyo etali ba bacommerçant, oza na poto, oza partout dans le monde, oza na mbala no liboso oye Dubai, oza na posa ozala na mutuka ya kozwa yo na aéroport, baya kotika yo na hotel, oza na mposa osala badémarche na yo, osomba babiloko no, bamarchandise na yo, oza na bacontact te, contacte biso La Voix du Peuple Agence, toza wana mpona kosunga yo à partir ya Dubai awa. Olingi obanda babusiness na yo ya sika, oyebi ndenge nini elekanaka te awa na Dubai, contacte biso, équipe moma ya management totie wana place mpona kosunga bino. Bato oyo boyebi ndenge nini masolo na Dubai esalamaka te, tokosunga yo. Oza na mposa osomba biloko, oyebi ndenge nini te, place nini bakotaka mpo osomba biloko, tokoaider yo. Oza na mposa osesa baconteneur na yo à partir ya Dubai awa, ya biloko nyonso olingi awa awa, tozali disponible mpona koyamba kosala kotravailler na bino. Donc La Voix du Peuple Agence tozotravailler na Winner Star, yango place toza awa. Donc bozomona na kati ya Cargo Winner Star eza.